Loboko TV. Check le check. Oko Gabanando Kiaba Swahili, le king of the youth. Yo, Cocodizo Mati, Nicole Lambre. La Marakito, Masola Politique, Bona Moka Congo, Manicole Lambre. Mama Bete Melamba, Zaka Madeso, Tula Ketinu Sambakuyoka, Adi Kumekave, Agino Ekwalama, Nicole Lambre. Ok, maman Nicole. Bien. Voilà. Salut à tout le monde. Bonjour Papouya Rolandanga à travers votre site internet Maman Nicole Loboko Télévision, émission Kitoko Boyaye Moko Eric Arsenal, le garçon Djana, le messie de la presse mondiale. Kanenge na Lubara. Ngam na sala Ramon Makambu Bele Poto Salaboué. Merci beaucoup na Maman Nicole depuis Londres, Maman Nicole Loboko depuis Londres. Merci beaucoup à ma copine Flore Mangani aux États-Unis, na peso Bambo TV et na Afrique du Sud, pardon, na peso Bambo TV. Na aux États-Unis parce que Nzambe a révélé un derrière qui Flore aux États-Unis. Merci beaucoup mon grand frère Félix depuis Brésil. On a passé sous Mbote na Minouche Batila, moi c'est Pembe depuis Belgique. Minouche Batila, la fondatrice ya Asbel Biso na Biso BNB Asbel Morobuisa Moussa na kananga ki abe monde entier ou inde zalaka. Pour s'abonner toujours na chaîne na Biso Maman Nicole Loboko TV. Lelo na isa rabino rane na lobato ya kosa Moussa lelo to kiti bongo na résidence ya artiste muneno webi na kombo ya Gabriel ya Gabi biso to mesano benga e bongo ya Gabi lelo to ye ko découvrir ndenge ya Gabi asala ka musala ya ndako ya kolamba ya Gabi webi asala ka théâtre webi na ba rôle tout a fait ça et incarnaka c'est une bonne actrice wa sala musala ka ndenge sengeli lelo ngana Daniel Akani toza lelo na toye lelo ko visiter totalon ndenge akolamba toyebita kolambela biso nini nyonso za surprise avec Montréal tokota na kati parce que na mpanzi déjà tout droit na portail déjà ya lupango tokota kaka ensemble ndenge ezalaka tokende ko visiter ya Gabika ndenge ezalaka quoi donc bino omoni awa nde eza résidence na esika wapi avanda voilà kande na bisa bino na ebandelike toye par artiste Gabriel oyo bomonaka mingi asala mosala na ye malamu batumi bojijaka ya Gabi ke o azaka actrice yalingani ka kosala mama théâtre alambaka te lelo penza kai na esa bino bokokute loboko na ye bokoyoka vraiment ndenge ni alambaka. J'espère que sur la biloko ona bino bana ba États-Unis ba Londres ba Suisse ba wabi par-ci par la monde entier solo e komela bino kuna po biso so to bito bando samusa na biso kolamba awa boye bito chaka ba fantasy belti na biloko bimande biloko na condition biloko naza bongo na résidence ya artiste Gabriel oyebi mingi to meka mpe ko sola na ya papa biloko olamba mo kitoko makasi oyo wapi donc nanu na moni yango te mais nazolo parce que na yebi dani ngalamba na meka on dana ndinga kusu na compréhension ko to sala ngo lelo pena ya to mona live tant mususu to wana ezalaki loka facile mais lelo so est difficile. J'espère que ngana réalisateur na to sala lobamo to ko ce n'est pas artiste. Bonjour. Bonjour. Bien. Balanti ya Maman Nicole Loboko Télévision bazola. Batala kaka lubu ndenge ezalaka ndenge nazolamba bazwa maele mais bato beba shishako ke Gabriel alingami ka kosala musala TV mamonda komunika yebaka te. Est-ce que vous assure que convaincre bango bele bamona nga dernier nalambaka avant yo ya déjà nasala balubu ata 100 bakoloba ngo te c'est impossible. Nga dernier nalambaka bayebi ke Gabriel alambaka bien nde bazwaka banini nde bayebisaka bango bato baliaka bambila nde bayokaka siko na kusina biso to yani bapresente biso eloko na eloko po bayebaki eloko to lia ikoti boye po ekoma oyo eza oyo ekoluka ezala na suka donc lelo tolia soso ya mbika liboke te ezaka ya njungu donc soso ya mbika nanga ezalaki ndenge ezalaka kaka mbika
nasombi mbika, nasombi kosa oyo tobengaka crevette. Nasombi crevette à mike. Nasombi mbika à part, crevette à part. Allez, bazui yango ba mélanger. Baniki yango esika moko. Baniki yango esika moko, donc kosa na mbika baniki esika moko. Après na ba ingrédients na tie. Matali nzanza. Donc ezali awa. Tomate à l'inzanda, tomate à mbuma, litungulu, poivron, ail, pilipili, ndembi, céleri. Donc, matungulu kutato lobite ba ibika ke kuza. Ba ibika ke kuza. Na fufu. So kolamba ya manioko to cha semulu sasa. naocha penda semo hôtel minita cha biloko no ndengo lambango ndeba tonso bien que par exemple pour le salaire à 1h45 moto boso moto ezate esaka 1h45 esala pe 1h45 ondo ekoza na 1h de temps bel na moto car makasi na lituka na yo na moto na yo ya mo so biloko na makala na courant qui ça c'est là. Courant qui ça c'est là na moté. Faut prévenir car nga lamba mina bagaz nga penda ata réchaud ka kupenda na ba na réchaud. Le kanda ko lamba na réchaud. Mais ba elubu boy ata ko raison ngenga. Voilà, tout ce que nous avons en première étape, nous avons la deuxième étape. Merci beaucoup. Wana boyo kindenge artiste auti koloba to lia lelo soso ya mbika toza wana résidence na ye tozo lia soso ya mbika boyo kindinga pese exemple aniki yango na kosa obino ba français obenga ka crevette na bité soki ma crevette na lobika parce que français amno na bisote quand est toloba les français ce n'est pas notre bouche bo teninga regarder c'est toujours comme ça na be piste ndinga tangi yango et puis na fufu bilo ezana mo besu mona ngana ndenge komata na moto na ndenge kobanda kotoka na ndenge pe kobela na ndenge pe ekoliama. J'espère que boyoka ba point ba kopesa mona si réellement si na bato tozana bango bakotela ndenge ya gabité soka sailo malamu balu ba sailo malamu soka lambi mabe balu ba dala mabe yo to kopesa ba point. Merci beaucoup na maman Nicole Loboko depuis Londres. Daniel Akani tozonga lisusu ya kabaso bima ya moto na soso. Vous avez un échange couleur. Vous avez couleur ndenge zo bongwa. Donc ça formol. Formol wana so fo ebima. Et longwa. Moi moto longwa la formol. Donc ndenge zana evandi. Omona ezo ekoma pembe donc omona formol wana. Ba kiso mindele ba zo tshela biso mikolo ezo pesa basi ba myome. Ezo pesa ba microbe na nzoto yango. Wana bozomona soso na kata maya moto bino batu bolamba soso ko kati tina nzungu tchango na moto so bandiko toko tia épices to liaka formol ba biso misusu mabumo ezo vimba yango moko o masanga te ba formol etondi na nzoto mo ete donc bomona solution ya mama Kabi alaxi biso pena ndenge balamba soso neti ngaz donc eza lokwa mbali boso kwa taka biso bambali bana biso to jika soso kati tina nzungu ko pena moni ba tina bassin mai toki basopi et puis bicha maya moto ezaki ko elo si sandeng balamba parce que yaka biloko ya ba formol ekota nzoto moto kufa ekota suna biloko kufa ya banyama kufa lo to ebite biso banyama to sokoma ndenge moko to ndenge donc to se bateli biso banyama to za ndenge moko to ndenge to saka ka musala minushi batila depuis Belgique mama passa to sa toujours ka musala fondation BNB musala toujours akani to zo moi tant que comme ça to zo na deuxième pause.
mbika wana bachaki yango mwa ebele bachaki mbika mwa ebele vraiment batiki yango etoki ezwi vraiment temps ezwi vraiment temps ya temps vraiment ndenge soso mpe toke na moto omonaki eumeli ekangami ezwi mpe na forme mponga ndoka sa role eza mai mame namoni mpe yaki soko mbika ebimi so cameraman nango kozuma ngo so bomona donc mbika vraiment ebimi vraiment ya kokila donc veut dire eza kaka kosangisa mwa eloko esalaka mwa bien ata bato baboyaka ngo esalaka bien kwa biloko etoki mingi boye po biloko etoki mingi so biloko etoki mingi eperdaka mwa nini faut kotia mpe mwa cube pas exagéré moi moko asali nini abakisi donc mungwa batiaka yango teke eleka batiaka yango ezanga mpo kozala na moyen ya kobakisa mais soki eleki moyen ya kosala nini wana mayele esili yo komi koluka makala otia soso nakosa bino te bato botala biso na bandako sokusa notala yango farafara boye okosombela yango kwanga naye bosupporte ka posho ya te nayesalode bandeli miaka alambaka fort okotuna ngambu na meka biloko alamba donc nazalaki déjà sûr ke ezala mystique omoi da nde eza okosombela nde akwanga mais eza na moto etoka okolia yango da na moto eke déjà mais eza na moto ezotoka par exemple mosusu ezotoka biloko mosusu ebeli mais yo motuli biloko yango ebeli po forme nango nde omoni nango ndike eza nanu mais bakiti yango mpo ebeli na bakolo nango mais oyo ebeli déjà mais mare azocontinue toujours kolamba yango voilà totiki yango liso etoka tokozwa yango ntango ekokita siko na se et puis okomona ntango ezala mesa bato baolia tolanda non topete te bon yo il faut ozala na calcul yo ozomona te soso eza makasi olamba soso apete nde soso apete batokisaka yango te soso apete batokisaka yango te olamba yango mbala moko soso apete batokisaka te oza osombika soso kotia na nzungu otie na mai otokisi nga mpe nazwi susu leso mosulilo soso apete batokisaka te mponga mpe nalambaka ete soso apete batokisaka yango te so okoki koepise yango efandi sima matie yango na moto siko fufu na moto topusana mpena montréal pusana totala siko fufu eloko nyonso tu esala mosala nango eza nini mpona nzete nange ezala souple nzete nange ezala souple epuis soki mpe ozolia omonake ozala olambi fufu ozwi ekateli ya fufu otondisi yango huile te esala nde mere asali mbala moko azwi huile atie na kata pate na ye ya fufu mpo ere azokata wana nzungu mpe nzungu etikali propre eza teke osisi olamba bozwi nzungu lozwi lutu bandi kopalola nzungu nde totobola nzungu ya bato don nzungu esali na baline bozwa su shema oyo ya fufu mpo ekamosinga lisusu namoni yango suka alelo voilà wana mere abaola fufu na ye otalaka maninga abaola ezala te kote balambelaki ye balambeli tomonika ye nde ekoservir non bomona ye moko azosala mosala malembe ti tokomi na etape oyo ya kolamba bafufu boye ozwaki etape ntango biloko ezalaki mobesu ntango mpe ezotokisama ntango mpe ekoti baepise
tant pe fupe chami na moto maya pamba na ndenge pe komi potopoto na ndenge pe komi ya kobalola builo to la sabino toujours ndamu ndamu. J'espère qu'il est gros qu'il a. Ouais, elle est déjà. Ce qu'on vous demande belli vraiment bien au carrément qui est bilo belli la temps normal parce que babakisa qui on m'a dit que c'est ma gueule la moi mingi bato balamba mbika ba yebi. Ah siko nyonso déjà et commis prêt siko commis kambu ya artiste ya présenter biso abandela moi moke asala moi rétrospective moke na ndenge abandela kolamba ya kokozwa susu likanisi ya maluva peka biso nini nazwi mbika nanga nasombi mbika nanga nasombi crevette ya mike mike naniki yango esika moko nasombi tomate ya mbuma ya linzanza ndembi ail muscade poivron na pilipili bitungulu céleri nazwi na tuti ail nanga na tuti litungulu na tuti céleri na tuti ail na tuti pilipili litungulu nazwi yango na tokisi yango na soso na rape muscade nanga na tie tangawisi moke na tuti mpe tangawisi moke na tokiseli yango soso na sisi wana na tuti tomate ya mbuma na tuti litungulu na tuti tomate ya mbuma na litungulu nazwi na tie tomate ya linzanza nasali sauce nanga bien pardon na bata nasali sauce nazwi mbika nanga na toksi soso nanga soso esili nazwi na longoli soso mai wana mbika na profite mai wana soso na profite nango na tie mbika nanga na kati na tie bepisi nanga nyonso na tutaki na kati toki esa lokola neti kobela parce que soso déjà eza ya kobela nazwi na tie na mélanger namoni ke mai ekiti napakisi mai nanga mokie mungu namoni ke ezwi bien te na pakisi mwa mungu mokie na tie na cube nanga mpona korécupérer mwa goût ebeli nango yango na tie awa nalambi mpe na fufu nanga na tie semoule nanga na yunguli yango na tie yango na mai etoki makasi nazwi fufu na semoule mosusu na baloli esika moko na bassin nazwi huile nanga na tie semoule etoki nazwi huile nanga na tie après nalambi fufu nanga soko mili kamukaka ya kolia soko présenter biso déjà biloko présenter kopusana obo mona ngo eza mbika donc lambamaki na nzongo mosusu komoni mpe komi sikoyo na sano bakolela na fufu na biso ya pembe bandeko balanzi komoni ke artiste asali musala na ye ka ndenge ezalaka siko tokomoke na table na bandeko mosusu bango nde bakopesa point comme ça tokozongela artiste mpona apesa message ya soki epui asila na baya ye oyo bazwaki mpena mwa charge ya ndenge kama bango ndenge ezalaka artiste yaka bi tozongela mwa moke comme ça baninga mosusu bomwa nde bazoya kose servir bapesa déjà parce que tobondela mpona biloko na biso merci seigneur jésus christ na ndenge opesi biso biloko mingi bazoluka yango bazwi te kasi opesi biso esika mbongo ebimi epambolama motu mpe aziki apambolama biloko na so tozolia ezalaka fufu ezalaka soso ezalaka mbika oyo nyonso amimekwa na wenze etikala na wenze makila na yo esopana na kati ya biloko oyo amen amen donc omoni vraiment artiste asambeli po bolobaka mingi baartiste baka na bakisi mais bomoni vraiment toyepa mama avant servir biso biloko olia ye moko na sambeli eza comme exemple hollandais ezaka te okoti na restaurant moko boye moto alambaki asambela ye na ye te
neti biso na restaurant biso na Londres kuni pa mama Nicole Loboko soit sisi kolamba asambelaka ba client ba yepe bazo somba ba client mo pa bisamba ndenge na bango so déjà ba invité ba ko kotaka déjà ba zwaka na bango bilo rolia elongo na réalisateur nga sokomi era rolia kwa donc minga koloba kumisa te donc mekela biloko na mbesa poto bando pesa sukoyo ba point merci. Check, is this a good? This one I will maintain the You. C'est 5 boules. C'est espagnol ça. Voilà, montage de comme avant. Commentaire et petit Jésus le coso. Et pas de diable, hein. bateau alier mimi tomona tola mbelo na kumisi so bato balier pe est-ce que basepeli nango en face na Nazara Petit Jésus l'artiste so
va pour le moment qui a pourquoi au sous les petits gestes. Comment ya ulama baya kabila batela musu. Wana makomandela baso. Ya lamba makasi. Yo do lamba komandela. Kwa lugar artiste mon boudé ou big da bem ou big snake. Wani ya Allah komandela. On peut essayer combien de points. On a dit ya kabi kutile ba point. Ida capitaine ya ulama. Banana botama. Tina muna ajuna le début le foot. So bag of the début le foot début. Qui a ta sonité na TV, on se met début la foot. So mi parler mu ben. Coller à sonité ba présent ko balia. Artiste, vraiment un artiste spécial mais artiste aussi depuis na début. Te na school na tele school kali niveau balambele bilo bon ouais. Men niveau so no personnalité na le chimité. Moi ni ko baksa so ba. Mana star c'est na demi na. Wa, woni solo wana. Na mwana kisolo mna kenara na zui na ke na bakisi monoto. Ba baksa. Atima mo de system. Let's see now the person na be na just what na petit chesi ba to was to petit chesi. Mwana bi yo mwana riska ba mama. Mama bi ka la kama. Ah mama na dash ya privé. Il y a des gens qui ya na Colochen maman Nicole Luboko. Pardon? Ah maman Nicole Luboko na Londres. Maman merci. Na Lena Tony très bien. Elle était sur nous avons une émission Sima ou Lamba. Maman Nicole a payé gaz pour visiter chez ça là parce qu'il lobby. Ah, c'est toi y a mon émission confirmé Sima ou maman bien qui ça la petite. Merci maman Nicole Luboko pour la confiance au ça déjà pour dans Lamba. Merci. Dans Lamba biloko moko ku ba te belé ba lega ba Lamba ba est-ce qu'on a confirmé que Lamba. Merci toi pena na collègue na biso réalisateur ya Moussala. Bien papa Nangaye. Yo pour lier moi commentaire à propos biloko les manga à fouter to à pétion. Ah moni biloko ya maman Gabi soko lianga longola commentaire biloko na yeso lianga longola commentaire po eloko so eza bien leo so eza bien omona ba commentaire nyonso elongwe nzambe ko batila ke commentaire bongo biloko ka mutu mukira mbele longola commentaire biloko eza na ndenge balambela yango ti biloko ekozala ebele me mutu aza na ndenge alambelelaka donc nelambeli na ye nde esalaka no commentaire pene elongwa donc eza dekoa deya mutu ozoya epi ke mutu alambaka bien donc ndenge toyebi deya ndenge alambaka yango nde esala sikoyo keno tolongola ba commentaire donc alambi presque bien on a nga lié déjà te na tie commentaire mais na lié te na lié na sentir penza que non ça va dédicace ouais ba dédicace na ngai na Colochen nanu maman Nicole Loboko ba mbote belé place aux allées maman yango wana na loboko na maboko donc ezaka awawa non mais nazana nga na place yango nazana loboko mais eza loboko non mais petit je sais n'est compliqué ezana nga awa eza lokolo te donc bon eza ambiance le bout donc voilà eza bongo bambote nanga na BBC ya Kasa bambote nanga na JDK John de Monica Mopao Soda Poto Trésor Nginama au grand frère propre Gela Nganga la code de Grenoble bambote belé Cécile Koki Moninga Tour Eiffel Nangola kuna Mira Esa Kutina Papa Carlos Massamba merci beaucoup donc maman toi les bambote belé besoin merci beaucoup pour comprendre que ça ambiance tout ça pena nande ko nanga mwasi c'est mon commentaire tant que moi si ko lamba bika o lamba mina norme na ko mina norme ngena so moi si moko pour le dire ça. Merci pour la parole. Premièrement, ça va. Bon, attends les gars, mais allez qui quand même. C'est là, la vie boyenne. Elle a ambika te mal, parce que elle ambika mal. Parce que elle a insisté na émission ya Bilou maman Gabriel.
En tout cas, félicitations na ye biloko eza kitoko. Eza te asa commentaire parce que na mwasi et pas à mwasi. C'est parce que biloko elamba mi bien, c'est pourquoi je dis que ba félicitations na ye na biloko alambi. En tout cas, merci à Liesi Ngambika Magena lia en route. Voilà. Faut comprendre que azani mudalia ambika te Gabriel Liesi Bika. Tant en réalisateur Nicole Daniel Yeyo Mbali Bosso monter à mona na tina be lubo. Hein? Maman Nicole Daniel Yeyo Mbali Bosso la lega touche. Ouais, maman Nicole babi lo bravo oh lo boko. Mais maman de maman donc to live ma avec plus bon aller ngale la ngai ngaku téléphone ku le boke ça dina na dame na ki so ba do debi ngale la ngade meso na dame ga a na pale maman na bala tombo maman na ba non oya ngana buya biso wa yo ko to sa no émission dédicacé Sambouana dédicacé Marie Bosenza Marie à Paris, Jonathan Louis aux États-Unis, Vianney Mokash na sima ya caméra na les autres c'est mec du bomba Rebecca Malbeki à partir des États-Unis, Rebecca Malbeki à partir des États-Unis, la bossité tous les micro nanga parce que eza micro nanga tokomi na suka ya lubu ya lelo wana za kibongo lubu ya maman Gabriel. J'espère que micro le roya na ko la binope artiste mususu botika la branchesse coaché na maman Nicole Boko télévision. Merci na batutu bazwa ki baku ya bolanda biso et puis merci na batutu ba soutenanga mon pasteur évêque patriotique Pascal Mukuna ko benge boika aja libandaka nino komisa ye wana père spirituel nanga ngapna mona asika bandali itali bino wana so bolu bako sambela kuna kwa nini ngana yebela nzambe kuna na zakuna te sambela kana asika ba asika bongo benge fait patriotique oh c'est passé à soit boxer mon soit et bien on te fait à boxer moi la bandale oh na bien l'homme de péché qu'on pratiquer tout ça na mokiliti. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup na pasteur François Moutomo. Voici l'homme ACK Kalemele. Mais merci beaucoup na pasteur Mardoché Kachala ACK le terminus. Merci na Minouche Batila depuis Belgique. Asbel BNB Biso na Biso. Maman Minouche Batila maman passe à moi c'est Miss Mikia. Le quoi n'a fou la moto va connecter na bomwana. Mon avons quel quoi pigeon de la dosso. Hein? La personne va te belé. Flore Mangani, mon ami privé depuis Afrique du Sud. Flore Mangani, mon ami privé. Ma copine chérie Flore Mangani, mon grand frère propre Félix Kanina depuis Brésil. La personne va te belé. Merci beaucoup na maman Nicole Loboko parce que nous sommes au tout ça là, tout ça yango yango. Arsenal moi musala kaka. Osani musala. Tokutani à la prochaine. Bobenga bengangai, bobenga benganga, bobenga benganga. Tokutani à la prochaine. Merci à Daniel Akani, réalisateur. Merci à Vianney Yandenge à soutenir Ngabé. Merci à tout invité. Tout le merci pour merci beaucoup. Vous comprenez que petit je suis à Nega Bongo. Pour rejoindre na émission na biso peka awa na chaîne na biso awa ya Maman Nicole Boko TV une émission de impact. Nanga pour liker, pour partager ma vidéo, pour aimer, pour ça la commentaire à qui to connaît ma bé, sauf finga et talioana parce que je suis dans un zambi. Non, moi la pasteur, éducation n'engeza yanda ma finga. Bon, écoutez,